Moïse Ndié, Otoyo qui sousmani qui yo zaka pour bango, maintenant sous bazo le belango. Bazaba anti-valeur, oh bazo déstabiliser les gens valeureux. C'est une petite fille. Ah bah, dans bazo tchelito, dans bazo tchelito, il fallait y avoir maman, on a vu ça Anna. Soko keyo le kali déjà, olela yo moko. Na oya olela le pekano, olela. Toi ba tchelito, il fallait y avoir maman. Maman nga longé l'église. Ça sali avortement sur 3 ou 4 fois. À quel an maman bango te maman bango pa yo ki on kande binu be boyo. Ki bien mo. Ba parents na pe ba yo ki makamo kande binu be boyo ki na réseaux sociaux. Tant que ça makambo wana, ah maman je vais à l'école. Anki pas docteur ba longo les to beti liso le mo so akufa ekasi. Bon ça on va gérer. Soka kufaki na ba avortement wana. To so il m'a fait avorter soki okufaki. Ba ngaba so bembe na tant so ba boaki na balabala. Babi ba nefa qui est mon ba bonne ba garder du wana mais qui perd bana ko encourager bana ndenge wana te. Non, c'est pas encourager mais auto moi azolela est-ce que tu as une interview ana azolela ngaso na munasikaso za ingam na sake interview na bete sumbata allez la bien pour azamona ya zuba azamona ya lokoso azamona bilingalinga. Ma violence faite à la femme, yo y a titre mon nez man qui yo faut à faire avorter moi kangete parce que moi na ça qui volontairement bino quand ça m'a on peut ça la ndeni bino violence faite à la femme ba illettré bozo tcha ba commentaire ba illettré bozo ça violence quand la femme on a keye muko ba ke violence quand la femme ba kangi mutuana pour moi na keye muko atiki ba parents na ye asana papa na ye na maman na ye o baza ko encadrer na kati na ba piaka ye fufu ba piaka fufu aliaka bazo tine na école malonga alors ba français bien mais prophète français na ki no tanda mon église ki otanda masako na église ya fusi li futa na ye est-ce que tout ça nini pas ça nini ba sécuriser nani et ça aussi de ba parents na ye et mon âge na ba cha ndenge wana ndite de pe ndenge wana ozo si na penia wa munene ozo banga ngwa tati ozo banga penia munene ndenge wana te peni wana munene yo banga ngoto yo banga yo ba sécuriser yo ozo ndima makambo nyonso sala yango ba sécuriser yo continue makambo ndenge ko banda sala yango continue yango ndenge ko banda ko sala yango ndenge ko bandaka yango osisa yango yo kuna iko kota makambo te po ato bani kolela banda le tim ko yeso ya ozana yo mwana mwasi ya lokoso olingaki basi vieux kula ba sali yo pe ba longoli yo pe bazemi voilà alors to megara ko le camera parce que babinde basinde mikolo vraiment tombo ki makasi comme on a basi parce que poser mibali na internet comme on a sous moi si ya pululu auto peut-être que to megara ko parce que c'est ça buzz oyo azoboya osangisa bana mais man que to si pe fruit mo que non ali malobi pe ça pe bana ya babia o bazala na ndako na yo ko pe bango pe basangana bana na bana ali mana bana na basangana basangana ba mona na parce que tu penses que dans la ba bande connaît ngana lima to na problème te bana ngana bana lima sola bien bana lima ko baba mi kenga avantage bana ba mikolo bana ngana bafuta transport ba ke no tala bana lima mais yo pena bango bokuta ngana ko est-ce que alima banda ba ko fo soka alima loba aloba te oui si koko pa ko se comporter ka bongote koko pa ko se comporter ka bongote. Ok ne bolobi okoma ba journaliste ozo futa momo ba ya kufi okozanga mbongo na kolesa bana likolo futa ba journaliste ok ko sila nango moi c'est akafata sili na eti comme l'état sili achi ba kele ti sili yo quand ça moi si azo chance ezata msunga iponga na commencer na net ezanga ka moi si abatinyo so kufa ezanga iponga na sala na net nga sala ikoma mukili na ngai iyo wana okoluba kokoluba bati ko sila esili ba talo susute ba longwa kuna po basi comme déjà longwa kuna mwasi mabe bato komo cha titre mwasi pululu be liboma tika mais manike na royo kandingo lo uti ko koloba na koko manike pe herba bia kufa ki ba pe acha ba commenter ba ke manike tika pe limi ya babia plutôt efanda na kimia et du coup yo pe to yoka ki osenga ki ba to ba kangali mapala de la liwa babia on a babia autokufa wapi na kwa polite mani mais babia kufa bana bebe mission babia bakufa na alima place babia kufa na katanda kwa alima mtu akufa na katanda kwa mtu akufa na katanda kwa
alima ensemble, ata après 20 ans alima ensemble. Alima ensemble, bon quand c'est ici là, ici là nanté. Ici là nanté. Oui, quand c'est ici, ici là nanté. Tu as mis ça ça va dans classe, va dans avocat après tu as alima ensemble par rapport à nous. Si quoi, au moins il y a pas basi wana, au bas on va pas na koko parce que koko ba kufa na koko, pour le pas kufa na nanda kuna. Si quoi yo odo attaquer ka alima ensemble par rapport à quoi parce que les aliwa ce que ça la monde naturel. Kufi na nda kuya ba, pour le kufi na nda kuna ye ba bien kufa auta na nda kuna ye, kufi na nda kwa alima. Et la même chose. alima osamba pa osamba parce que il faut aloba vérité lo ni le kana kati ndako na parce que zainda kwa babe telo ni akuta na kati elo ni mona na kati donc mani ka pa ko zala na bana problème te mayona alima pela bosola te to sola na biso mais na yesa yeka osamba ko nengo akota lo pe bwa osamba yini ke osamba to tangisa bana ba classe ana otanga classe donc yo pe to vana na bana to vana na ba quand tu es déjà coaching et ça déjà ana face à l'avocate au sambi ça y maniki au l'avocat ya bana kati osamba maman na bango au samba parce que maman na bango faut la vérité na liwa ya mutakufa ata après 50 ans il faut samba soit ça envie il faut samba parce que tu fungola dossier to ki angola to ema kamndenge le kaki to ki kuna au samba voilà ce qu'on dit d'abord bana biso pe ya mikolo ba komi mayele bana bazana ba téléphone batala kala ba réseaux sociaux bana pe alima ba rosala ngo pareil ko so ba moni que non maman ya baya na zo lo ba kana ma biso ba osambisa e ana lo koma ba avocat abini pe mutu pe voilà ti pe na toujours ensemble ça ma biso mo te ke mani ke o samba au samba et ça là le hôtel ça c'est bana ba yeba ke no mutaboma papa ya biso za maman ba ma ko confirmer te ke yeba ba magi papa kasi te kato lo babongo na minute lo babongo alors pona kasi fa plaider innocence na yete tanga osamba ne ba ne pe ba oyeba soke za mamba solo to ya lokuta otisi ko eza te mani parce que yo la tino vani sa anande to mona na pe la ti blanc ke classe boy puis na souci na anake ça la droit oui ça o sambisa un jour la lobina oui ça la ngo oh ça la ngo na ba ouverte mais ça la ngo oh ça la ngo que yo sala vivre ba biaté plutôt dans le émission yo sala boza bokabwana ra déjà mais dérangera yo oui il dérangera parce que na comme na charge na sepela raté na linga raté ça la nga bien na uto bimisa plus de $300 na bele ça linga bien te nga na ko sala ngote pour nga papa na ngota bokola nga ko bokola bana te alors le quoi nga na bokola bana pour mutu mo ba boma quelque part toujours sambela nzamba pesa so makasi apata après 50 ans il faut samba il faut expliquer le cas na kasa ndako wana non manike wa jama kam déjà kala teza makaba kala ya la raté otaka enquête impossible makaba kala ya la raté ezali bana on a rien à cirer. On n'a rien à cirer. Nous, on veut juste savoir la vérité. Voilà. Mais oui. Et lorsqu'on se bat, par exemple, à Lima, le bibi a théo, Anna, le loi, Anna, Sambisi, Epe, Akebolo, c'est juste, on veut savoir la vérité. Moutako fa le quoi en boîte. Comme quoi, Ali m'a pas osé passer à l'Europe émission à propos non thé. Oh, thé, on sait la même chose. Ah, c'est la maille pote rosala thé. Parce que il faut te yeba comme les cas na 7e étage. Les camarades to tia on a to dossier wana to tia yango nanu en close mais eza en close té eza dossier mon fermé té to tia yango en attente. Ouais. Attends après 20 ans to renouveler yango photo ke na ngola eza na maman moko ko loba té moi na mobali ntanga mataka ta musu muntu mataka baba mbaka ebo il faut to yeba. Muntu bombaki na sama bele akenda kanta kena ka botin. T'es tout zelaka. Ben tu vas nous sauver yebi que nous zelaka. Tu comme ça somo to yebi. Na ba njora. Ba tout yebi que non il faut samba. Pourquoi bimso na te vraiment te que ça. T'es na lobby. Na lobby. Ali ma place à za caméra ya ngoyo azela man ke oh azelaka il faut samba. Oh. Ah comment mutu mombe faut samba. Mutu makina na mabele ba to comment nyoko ma. Ko confirmer ka boma. Ke mutu akufa na kata ndaku na ye. Mutu awuti bien. Ku akoti ba. Buyo explique biso ka na sala vesa kufimba mona ka te. En que ça va dire oh va propos oh docteur Gilles aloba ne mususu. Oh bino bomba. Oh biso to bomba pe. Pour le docteur mutu nanga. Alors moi ngola explique la vérité. Oh ngapela bomba. Non bimisa on kola dossier. Prostate eza maladie eza na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba point essentiel. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa. Balobaka ete prostate utaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi. Mais eza bongo te. Prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakoma na difficulté ya kosuba. C'est-à-dire papa soki amoni déjà
oza kosuba masuba eza kobima na vitesse te oza kosuba masuba eza kobima na denzela oza kosuba posa ya kosuba eza lisusu te eza osila te mais masuba mpe ezobima te yebake no papa ozodevelope eza prostate wana ememaka mpe faiblesse sexuelle donc mpo na nini ekomi na inflammation